Bonjour, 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 bonjour. J'espère que vous allez bien. Nga ça va, kimia ezali, Nzambe ya mawa azobatela, Nzambe ya molimo azobatela, kimia ezali. Et vous, de votre côté, c'est comment? Est-ce que boza bien? Ngai ça va, naza vraiment bien. Kimia ezali awa na kati ya wenze ya Noisiel. Bandeko na ngai, toza très bien. Wenze na biso ya Noisiel eza na biloko ebele, eza na biloko ebele, biloko ya ndenge na ndenge. Bandeko, eyaka na wenze ya Noisiel. Napesi mbote na bandeko ya Nantes oyo bautaki Nantes, baye awa. Napesi mbote na bandeko ya Saint Etienne, bayaki awa kosomba biloko, bayaki kosomba biloko. Babi mama Nitu, toyei kosomba biloko po tomona yo. Merci mingi na bandeko na ngai wana nyonso oyo bolingaka mama Elia Nitu, oyo bosepelaka na mama Elia Nitu, bosepelaka na mosala ya mama Elia Nitu. Napesi bino vraiment, en tout cas, merci beaucoup. Nde nalobaka toujours ke bana Congo tosimba na maboko, bana Congo tosimba na maboko. Avant okende epai ya ekolo mosusu, yaka nanu epai ya ndeko na yo, oya kosomba nanu biloko epai ya ndeko na yo. Soki eza te wana, okoki kokende kote mosusu. Voilà, toza na bapoisson, bapoisson ya bafrais eza nango awa. Soki boza na besoin, okoki na bino koya kosomba bambisi ya ndenge na ndenge. Yango oyo bambisi awa ya modèle na modèle, poisson ya ndenge na ndenge eza awa, toujours na kati ya wenze na biso. Naosala bo nalakisa bino wenze na biso ya Noisiel, nalakisa bino wenze na biso ya Noisiel. Yango wana wenze ya Noisiel, nyonso tu ezali tuti ye nyonso eza awa. Toza na pondu, pondu ewuti Kongo, ewuti koya, ewuti Kinshasa. Bamoni pondu na biso. En tout cas, otuti maboke. Voilà. Calcul esali combien, maman? Deux pondu, 50. Pondu na biso ya caoutchouc, omoni pondu ya sika ya lelo, ya lelo. Ata olingi carton ya pondu, commande, tokotekela yo, obanga te. Toza na bacarton oyo. Nalingi carton. Makayabu 27. Carton ezali. Pondu mibale. Voilà. Ça fait 30. Wenze na biso ya Noisiel, mama na biso, mama Odile, mpona amela nanu. Vraiment, eza na bato mpenza baza na bizaleli mabe. Mama na ngai, bato esika ya mosala ezali esika oyo bato baye kosala mosala, bayoluka eloko ya kolia, mais eza na bato bana bacompte à rendre, bazolanda bato na bawenze mpo babundisa bango. Est ce que eza normal? Koma bato bakozala bazanga bomoto boye? Koma bato bakozanga bomoto boye vraiment? Koma bokoki kolanda, bokoki koya vraiment? Bacongolaise basala makambo so. Bandeko ya Congo, tolobi teke bacongolaise nyonso, mais ya soni bazali. Bozolongwa na bandako na bino, bokende na kokende kolukaka bato na bamarché mpona kobundisa bango. Polisi azoleka oyo faki aleka jour yango, akanga bango. Polisi azoleka oyo faki aleka, vraiment violence ya territoire. Boya lisusu, boya lisusu. Franchement, bato ya contrôle oyo mokolo wana bazalaki te vraiment. Mama, loba no nano, baame ndenge nini? Pasteur, loba no. Bato ya contrôle oyo mokolo wana balekaki te, mpona nini? Bakuta bango, bakanga mpenza bango, bakende na bango. Baki ata bakanga bango, bakende na bango. Bolongo epai na bino, boya kolanda bato esika mosala na bango, boya kobundisa bango. Makambo ya soni. Mpe bamama mibimba déjà, eza kutu teke bana mike oyo bokopesa conseil. Bato baa na ba 60 ans, bato baa na bakoko, baza na bana ebele, baa na bakoko ebele. Epai losambo na monoko oyo, losambo tosambelaka, est ce que moto asambelaka koza bacomportement ya bongo? E mama, moto asambelaka kolongwa mpo na ekende kobunda? Vraiment, c'est malheureux. Baya lisusu, baya lisusu, baya lisusu. Polisi ya mosika te. Mokolo mpenza bobikisaki bango. Yango commissariat, yango bala commissariat, yango wana. Boya lisusu, omoni commissariat yango wana. Zala tozala commissariat bien, bomona yango, yango wana commissariat. Mama Dilo osaki me courant, tosali bien. Commissariat yango oyo, baya lisusu, commissariat yango wana. Botraînaki makasi, falaki moko na bino ekende mbango na eloko eza bango ya départ, bango bazonga ndako na bango te. Baya lisusu, moye te. Koma bato bamaya mibimba bobo wana, bakoko, botiki mibali na ndako na ba. Et puis dimanche, ya na bino aza kuna, dimanche azoteya, atelemi na nini babengango na chaire, mais baleki bake osala nini? Bake bunda na wenze. Ya normal te. Ya na chaire kuna kaka alleluya, alleluya, baleki bake kobunda, mais c'est pas normal. Baya lisusu, baya lisusu. Mama baza ko, oh, baeglise bango eza na Vitry kuna ti. Ata yo moko vraiment mama, est ce que ezalaka? Ezalaka te. Na mboka oso oza na problème na motu, kende kende ofunde pa leta, kende pa leta, eh, bosamba, kende na problème boye na motu, bosamba. No banda kokende kotungisaka bato baya lisusu commissariat deux pas vraiment bamonaki yango te. Nani fa kokima mbango na commissariat? Mami, osaki vraiment erreur. Baya lisusu, eh, mama nitu ye. Ah, mama nitu ye, mama na ngai aza na bino awa yeye mama nitu. Motema pembe, likambo na moto te. Nabwakaka litama lokola mama Denise. Eh? Nga moko nabwaka litama lokola mama Denise. Makayabo yango oyo, ndunda yango oyo. Voilà esika mosala boya kotungisaka bato, esika mosala na bango boya kobundisa bango, esika mosala. Bozanga soni, bozanga soni mpenza. Boya kobundisa bato esika mosala na bango, soni, eh? Baninga balonga ya bizali ya mabe, batikanga na aéroport ya Njili, bango bamemi yango ntina Poto. Mawa, basenzi kaka nde olobi, basenzi mpenza. Bonsoir mama. Hey, mami ya solo. Hey, ngai yeyo, bamona yo, bamona yo, hein? Soki namoni mama mabi, mama. Nasepelaka na yo na elubu na yo, vraiment eza kitoko. Mama, merci mama. Moni bamama lokola bino bota bolinga biso bana, esa biso esengo, osepela. Nayebaki kolamba na basi mosusu. Yango wana mama, on apprend tous les jours. Mais bapoye baloba mwana moke abetaka mbunda, bakolo babinaka, po mokolo nde moto alakisa ye yango. Yaka bino bamama nde bolakisa biso, biso nde tokolakisa bino. Merci mama, Nzambe azala na yo mama, Nzambe apambola yo. Merci beaucoup mama mpona gentillesse. Moi, je connais pas les trucs ici. Moi, je connais pas les trucs. Allez, on y va. Maman, 13 050, c'est qui? Tata Papa Das, please. Au secours, oui. Allez, maman chérie, tiens. Tout l'amour que j'ai pour toi, je t'aime. Je t'aime, ma chérie. Voici béton. Maman Denise Bé. Béton. Allez. Maman Denise Béton. Yaya bolingo eboma, l'amour couvre tout. Oh, je t'aime, ma chérie. Nanu kuta servi nenga te, mais je t'aime. Maman. Maman. C'est du Kundu, ça vient d'où? Du Congo. Téléphonie du Congo. Oh là là, oh là là. Oh, tout l'amour que j'ai pour toi, oh là là, tout l'amour. Oh là là, tout l'amour que j'ai pour toi. Oh là là. Viens, regarde, mets-moi Amoni nga ti lobi kaka. Mama lingi nini? Madesu oyo déjà. Déborah, on Madesu. Madesu yango na 5 euros. Sachet moko nani lisusu? Bongo ya biso ya 10 euros. Nakwanga. Ya 10 euros. Maman. Maman, tiens, tu peux peser ça. Pardon. Pardon. C'est ah ouais, il est là. Voilà. Madesu ya Goma et puis biso ya 10 euros, ya 10 euros. Voilà, ça fait 15 euros. Tabac. Tabac. Maman dit. Ça va? Là, ça fait 9. 9, 3 chiffons. Sardiro, Antilobumbodiro, Ancodiro. Ça doit faire 10 euros. Parce que c'est 750 plus 2 et quelques. Non, on a Ah, vous avez fait 2 euros. Eh, Nia, baisse pour moi s'il te plaît, Pina. Nia, Nia, baisse pour moi s'il te plaît. Maman, Oui. Oh, ok. Hey, Cindy. Béton. Ça va, eh, tout va bien. Est-ce que Tanson, ça va? Oui, ça va. Comme la combien? Vous savez la tabac. Maman, on a ça va tabac. Ça fait 18. C'est gentil. 3 chevaux de 2 euros, 2 euros, 2 euros, ça fait 18 euros. Eh, tiens, Mama mi solde nani kuna. Voilà. Ça fait 18, d'accord, on est d'accord. D'accord, je vais prendre maintenant les piments. Je ne sais pas qui c'est qui pèse pour que. Va, Parce que hier, il y a pas bien été madame, vous voyez qui c'est. En tout cas, eh, Bissap Congo, Bissap Congo. Allez, tiens par là. Bissap Congo. Si, c'est bien piquant. Nabi, tiens là, mais ça, oh, tiens. On est à 18, hein, on est d'accord. Voilà, ça fait 18 euros. Pour combien? Faut peser. Faut peser. Vous voulez pas goûter le bâton de banane Bissap. Ah, c'est archi bon. Nia, donne-moi les tabacs, s'il te plaît. Allez, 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 allez. 19 euros. Je vais prendre l'autre bouteille de bissap. Comme ça, je paye. Après, c'est Non, là-bas. 24, 26 euros. Adepuyanga mpe. C'est où les bissap? Il n'y en a plus. Il n'y a plus de bouteilles comme ça, bissap. Il n'y a plus de bissap. Attendez, je vais voir. Oui, je. Sachez à moi un bébé. Deux. Le bâton de manioc, il y en a. Ndenge azubisaka moto te to mama professeur ya Maman Eliane, bonanga. Eh maman, yo boti matanga na mama alors monga boti na mama Denise Kero. Ya solo faire. Eh, eh ma papa. Tu parles de papa. Ah papa, papa. Papa, faut olobaka po Ça fait 23 euros. Olobaka po tobongisaka papa. Solo, eh papa. Lobaka tobongisa. Chérie, fais pour moi s'il te plaît. Eh papa, yo osambola bamama boye. Eh papa. Eh papa, osaka boye te. Jérémy, fais vite s'il te plaît. Ça va bien? Maman, 2 euros. Tango ça 2 euros. Tiens, papa, bolimbisi, hein, s'il te plaît. Tiens, va passer pour moi, s'il te plaît, le climat là. Papa, il fait partie, s'il te plaît. Nazoteka, eh, bandeko nazoteka. Ça, attention, c'est bon. Nga naoteka. Eh, d'accord. Eh, moyen te papa na ngai. Eh, papa, tika nalongola na oyo na eza te papa. Tosala nanu boye papa. Ah, papa c'est là. Papa, kasi baki église. Papa azoloba, oyo papa azoloba. Oye, zela papa. Azoya. Nya. Bien. Va peser le piment là, s'il te plaît, Nya. Pèse le piment. Papa, tangawisi 2 euros. Papa. Tangawisi 2 euros. Voilà. Tozela. Oui, vous m'avez donné 2 euros, peut-être que c'est moins de 2 euros. Attendez, peut-être qu'il y aura les Combien? Elle est au 90. Papa est en haut. 90. Oui, viens, viens, amen. Comme ça, parce que là, Viens, viens. Viens, donne. Et puis les épinards et Viens, donne les piments. Merci. C'est bon? Viens, donne les piments. C'est ici? Comment le piment là chez moi, s'il te plaît? Viens, donne les piments. C'est où les piments? Ah, viens. Jérémy, prends-moi les piments, s'il te plaît. Donne-moi les piments. Donne les piments, nya. Eh, Nzamba, T'as mis où les piments? Donne-moi les piments. Les piments, s'il te plaît. Mon piment, ça c'est à moi, ça. C'est maman. C'est et piment là. Non, non, il est déjà dedans, il est déjà dedans. Il n'y a pas. Cherche, cherche, tu vas voir, il est dedans, je l'ai bien fait. Derrière, on reprend. Regarde, il n'y a pas. Je te jure, il n'y a pas de piment. Non, regarde. Qu'est-ce qui s'est passé? Non, il n'y a pas. Mais c'était pour tonton, il n'y a pas de souci. On va te donner. Tala nani? Eza te? Likambo te bapesoka. Eza te, bokozala yango. Il n'y a pas de souci, maman. Batala. Jérémy, elle n'a pas eu sentiment. Épinard yango eza na kati. Problème te, maman na ngai. Kosilika te. Kosilika te. Qu'est-ce qui s'est passé? Qu'est-ce qui s'est passé? Voilà wa. Toza na kati ya wenze biso tozoteka. Tozoteka, tozoteka. Il n'y a pas de souci, pona pima kasi. J'attends pour payer par carte bancaire. Excuse-moi, papa, il comprend pas français. Excuse-moi. Pardon. C'est bon. Oui. Pardon, papa. Madame. Oui. 5 wanga, c'est ça? Ça va, ma chérie? Ça va très bien. Très bien. Eh, kufa na tension. Tali bango wana. Tension kuna c'est bon? Omoni ngai ye? Oh, ngai yo, ma chérie. Écoutez, moko boya. Mike, bayeba. Nasimbama esina ekama na kombo ya bomoi kombo na Yesu na nga obele yo obele yo Mama Denise be. Oui, maman, hey, oui, maman, va bien. Ngai oyo mama nitu naza bien. Bino mpe ça va, hein? Mama naza bien. Merci. Eh, namoni bolingaka nga mingi, hein? Ah, bato balingaka moye te. Ah, baba. Maman, combien? Mais yango napesi oyo. Non, est-ce que c'est bien? Combien c'est? L'argent, c'est les 1 euro. Eh, mais oyo yango napesi yo. Opesaka 10 euros. Yango okwanga yango te, mama. Yango na bikisi apesi yo, tala, simba. Simba yango. Merci, ma chérie. Mama, non, non, na carte bleue. Tozwaka carte bleue, tozwaka nyonso. Mama, pesa nyonso. Bandeko boya pondu pondu yango oyo ya sika ya sika ya kauchu bomoni yango na quartier wuti mpenza Congo RDC. Ah, pondu yango bandeko na ngai, atolingi pondu, atolingi carton, tokotekela yo, atolingi 5 carton okozwa ye yango. Bomoni pondu ya kauchu bandeko, yango oyo toujours na marché ya Noisiel. Biso ye na marché ya Noisiel, biso ye bilolo mpe ezali, bilolo na biso mpe ezali wana bilolo. Bilolo mpe eza, bandeko na ngai, nyonso ezali. Ça, les deux là, j'ai déjà payé. Ça, j'ai commandé. Makayabu yango oyo nyonso eza ya bandeko nyonso. Topezaka ndunda yango oyo tozopeze. Nya pese, s'il te plaît. Nya pese. Mama Dile, naza tangawisa pio wana na namela mpo na mokongo traite nga na nalambe pio. Azoya, mama azoya. Merci nya. Nga baso nasali nameli tangawisi, mwa tangawisi mpo na mokongo, eh? C'est parce que le hacker nous a volé la carte bancaire sur ma banque l'année dernière. Ils voulaient même me prendre plus que ça. Et ils sont en Afrique, hein. Mais oui. Et je ne peux pas vous dire combien ils m'ont volé, hein. Non. Même l'avocat que je suis parti voir, l'avocat qui m'a dit qu'on avait volé aussi. Eh, makambo, eh? Ils sont en Afrique. Ils sont au Togo et au Bénin. Nous, moi, je pensais qu'ils étaient en Russie. Je dis, même l'avocat que je suis parti voir, et il m'a regardé, il m'a dit, qu'est-ce que vous voulez que je fasse? Il m'a dit, elle-même, on lui avait volé. Ils sont dangereux, papa. J'ai dit, ils sont au Bénin et au Togo. Voilà pourquoi je parle. Vous avez raison. Ouais, tiens. Nga nasali ya navandi sikoyo naomela tangawisi mpo esala nga mwa mokongo te mo kaka daga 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 daga. Aha. Eh, mama odi bato balinganga nde boye. Mama mama mama, eh, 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 nayeba yango me oyo eleki babiluka mama nito na makambo tokutana na yo. Mama nitaka moto ya kimia, mama nitaka moto ya esengo, mama nitaka kosikisa bino. Ali moto ya kimia, ali moto ya esengo, mama nitaka nde moto akanda te. Mami omeli te, elengi eza ya moyen te. Ma pasteur, elengi eza na tangawiso. Ma pasteur, elengi eza na tangawiso moyen te. Eh, mama tika kitoko makasi. Mama, biso na prière, s'il te plaît. Ah, biso na prière. Moi, je voulais juste deux. C'est possible? Pardon maintenant. Na nasimbama esi nayekama na nkombo ya bomoi, nkombo na Yesu nanga. Oh, bobele yo, bobele yo Nkolo, bobele yo, bobele yo Yesu. Mama Denise Ber Pachi Ber, Mama Denise Ber, trois fois Ber. Beton yango nde bobosanaki beton ya Nzambe. Ntango esi ya kitoko moko otikaka boya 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 na wenza noisière soko omela ntango esi ya kitoko yaka ezali awa 2 euro kaka ya pamba 2 euro omeli. Tangawisi ya kitoko mpe traite yo mokongo mpo oyoki mpe bien. Mpe mokongo mpe ekanduki mpenza, mokongo ekanduki. Voilà, merci mingi na bandeko na biso, merci na bino nyonso tout bozopesa biso loboko. Grâce na bino nde tozoteka, grâce na bino nde toza koavance. Merci beaucoup. Kanda nalobaka, que Dieu vous bénisse, God bless you. Anubariki tata Nzambe kabisa kuna Nzambe anubenishe bana betu bonso. Je fais de gros bisous, soyez bénis au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Je vous aime beaucoup. Rendez-vous vendredi. Lelo toza mercredi, rendez-vous vendredi toujours na wenze ya Noisiel. Mboka Fatshi Béton, mboka ya Lumumba, mboka ya Kasavubu, mboka ya Kimbangu, mboka ya Toma Dina Bal, mboka ya Tshisekedi wa Mulumba, mboka ya Fatshi Bé. Voilà. Ah, ah.